Okomona moto asalisi mpenza bafaire part: "Je compte sur votre assistance, nazokende kosala kanga lopango mpe nazokende kosala dot. Tonton intel, je compte sur vous, je compte sur votre aide, votre apport." Bakoma kosalela yango mpe bafaire part. Mais vraiment, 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 ah là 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 là! Sikoyo bafaire part oyo ozopesa wana, bato baassiste yo na mwa baenveloppe mpo oyo okende kolinga Nathalie, obala Sylvie, obala Antoinette na bacotisation ya bato. Mais après ça, okovivre na ye ndenge nini? Mon frère, il faut réfléchir, hein? Bana basi ozomona wana baza trop compliqué, hein? Ntango ozwi, otie déjà na ndako, okoti na kati ya monde mosusu, okoti na baréalité mosusu. Mais ce oyo ozocompter na tonton, parce que tonton asalaka na mwa société moko ya monene, tonton aza député, tonton aza pasteur, tonton aza affaire, tonton aza na compagnie ne ya monene. Mais oui, akozwa pas enveloppe ya monene, akotiela peut-être 1000 $, 2000, 3000, 4000, 5000, peut-être 500, 700, 300 $ na baotu bakocontribue. Ok, osali libala, mais après ça, mon frère, après ça, ovivre ndeni? Oh non, tonton prometaki nga ke bakoengage nga, tout ça, tout ça. Mais oza déjà na charge ya mwana bato na kati ya ndako. Et comment tu vas faire pour vivre? Place nde makambo ebandi wana.